Bana Congo, topesi bino bambote comme d'habitude, biso à la une, tomonaka kutu ntango toyaka awa topresentaka bato mosusu, mais biso tomipresentaka lisusu te, tomibenaka kaka à la une, parce que émission na biso ezali à la une, à la une. Alors na mokolo ya lelo tolingi toloba makambo oyo eza se passer na République démocratique du Congo, particulièrement concernant likambo oyo ya vaccin. Tomoni ke masque ezokimisa mwa mayele mwa moke, le docteur Muyembe oyo toyebi ye malamu asali makambo ya malamu concernant Ebola na République démocratique du Congo. Mokolo oyo alati masque mayele kimi ye abandi koloba makambo oyo etelemi na nzela te. Alors ntango aye kolongola masque mayele esongi ye mwa moke. Alors makambo oyo ya vaccin ezali makambo oyo tobanda obetela yango masolo na République démocratique du Congo nano te, parce que makambo oyo ezoboma bato virus coronavirus ezoboma bato na États-Unis na Italie. Il faut bakende koluka kosauve bato oyo baza na bamboka wana. Alors ntango bazoya na bavaccin wana bazonga komeka yango na République démocratique du Congo na bapays africains, ezali juste mpona kosala bateste. Donc bazo utiliser peuple comme état bakobaya. Alors biso toboyi yango biloko wana ezali na barisque néfaste. Donc soki esimbi te baoyo bakokufa bakufi. Alors bamakambo wana ya kobana kolobaka no bameka yango na États-Unis, bameka yango na Chine, et puis nde bakoya komeka yango na Congo, ezali badistraction. Qui vous dit que ba vaccin oyo bakomeka na États-Unis, oyo bakomeka na Chine, ezali ba même vaccin oyo bakomeka yango na République démocratique du Congo ou bien na bapays africains. Eloko wana ezali distraction monene. Biso mo tozomona na mindele batelemi baza koloba ke tondima yango te, bayebi ntina, parce que place bato bazali kokufa, il faut babanda nano komekela yango kuna. Est-ce que mutu oyo babill Gates bato wana nyonso tu, il faut eloko oyo na kosenga professeur Muyembe soki bapesi bavaccin oyo ezoya mpona République démocratique du Congo, asengaka te même vaccin wana babeta yango nano Bill Gates, babeta yango mwasi na ye, babeta yango basi na ye, epuis baya sikoyo na Congo. Mais toboyi makambo oyo botiki bango bapesi biso balo mosusu, ale balo ya bango moko bapesi mpe balo mosusu, wana ezali bajeu na 21e siècle. Il faut toyeba te mokili esi change, baafricain bakomi mayele tokoki kosala babiloko na biso moko. Dernièrement na RTNC nauti kolanda une femme balobi ki batrouve kisi contre coronavirus, esengi kaka baINRB ekende esala barecherche nango, esala baenquête nango, eyeba kosala koyeba ndenge nini soki kisi wana ezali efficace ou bien ezali efficace te, soki faut badéclarer sur le plan mondial que en tout cas découvrir virus kisi contre virus ya Ebola. Alors eza baaction oyo il faut pour supporter, il faut encourager bozwi bakisa ndenge wana bazwi yango na forêt équatoriale mboka na biso moko République démocratique du Congo. Alors il faut tokoma souple, tokangama na babiloko wana biso baafricain. C'est comme si tozondima eloko nyonso oyo ezowuta epai ya mondele, c'est la honte. Il faut tokoma mpe à mesure ya kosala biloko na biso moko bakisi na biso biloko na biso. Alors mpo na ngai nazomona deja ndenge bato bazoloba makambo bakongo bololo batangawisi babiloko bato baobosana na bakasu. Il faut toyeba bamakasu babiloko wana, donc biloko nyonso tu wana toutilize yango nazokende susu mosika kobakisa biloko batiaka na bazolo wana ezala na bakombo nini lisusu, omona balobi ke na français tumbaku, na lingala babengi yango tumbaku, na anglais babengi yango snuff. Babiloko wana il faut kozongela yango mpenza koutilize yango avant ke kutu badocteur baya bakongole na bandako toutilize biloko na biso d'une manière rationnelle. Tolobi ke basoin ya kosukola maboko, kotia bamaske, mais bamaske il faut faire attention parce que bato bazotia yango bazobosana bazosimba
masque mingi kokitisa komatisa baobenga ba autocontamination. Donc sur ça la masque il faut qu'on se souvenir kosimbaka yango pamba te. Soki ni kosimba osimbeli yango na mopanzi koto oyo olongoli oye okotisi yango. Mais soki tozobosana tozosimba masque wana tozokitisa po tozomatisa tozosala ba autocontamination. Alors maboko na biso kosokola pamba mais tobosana te tumba, tobosana te makasu, tobosana te batangawisi, tobosana te bakongo bololo wana eza biloko na biso ya bokoko. Alors tobosana yango te. Nzambe apesa bakoko na biso mayele, Nzambe apesa bato mpe bamayele, mais tozondima kaka bokoko ya bato mosusu. Daye bainvention ebele Afrique motu etruvaka yango mondele ayibi yango asali yango d'une manière donc modernisée. Donc baquantifie yango bapesi bakombo ya basolution eza na kati. Mais soki tolandi bien bainvention ebele badécouverte ebele eutaka na Afrique. Alors makambo bavaccin wana boya komeka te baboma baafricain bakongole bacu bango bamindele soki bapesi yango bosali nano échange ya bavaccin bastoko bapesi bozomiseli bango bozwi mosusu ekomeki nano bakonzi na bango. epi ntango toya na Congo soki muyembe yo ndimi papa muyembe papa docteur il faut bazala bacubi mwasi na bana na yo bapesi bino nano ata 30 jours ya observation nde boye kocuba bango sikoyo bakongole po toboyi kokufa likolo ya balokoso na bino bambongo oyo bozozwa. Na États-Unis kuna baopesa plus de $1000 na motu oyo azondima vaccin sikoyo lokola ezali vaccin. Alors même en Afrique, ça peut nous andimi volontairement $1000, plus de $1000. Alors ceux qui vivent nous au Kamati, ça va $300, $10 na Congo, et ça qui mouillent. Parce que va faire ça bien fait bambo pour l'expérimentation pour même va produire va faire fond le brandé wana boya bino bolia mais bolinga te boba na boliana oyo bazo pesa ba $1000 wana na sur mondela kotinga pe $1000 na Afrique. Soki bozo boya ko pesa ba congolais ko bino bolia yango boza susu ba ndoki ya Congo. Alors makambo ya Congo mpona Ebola tosala tozwa bato oyo nyonso mpe baza na baprovince totya bango na kati ya makambo ya Ebola ya coronavirus mpona todéveloppe bacentre ebele makambo nyonso ezala te INRB Kinshasa bavole ekomi un peu difficile tout ça mutu moko il faut azela sur combien de jours pour résultat ya bakabola badépartager décentralisation eloko wana ekoyede bana ya Congo. Alors mama Olive yokenda kopesa bato bachloroquine tozomona ke bazokoma batable olia tablette eza déjà badistraction biloko nyonso wana tolini yango te na République démocratique du Congo. Yango wana tozosenga République démocratique du Congo kolandela mpe mama Olive azwaki bakisi yango wapi soki eutaki Rwanda mpe eyebana parce que kisi yango ebili wapi mpo na États-Unis bazoluka yango na bamboka ebele bazoluka yango mais sikoyo ye azwaki yango wapi. Donc soki azwaki yango quelque part alobela biso wapi epuis ndenge basali berere na bacontener biloko ya ndenge wana eza badistraction. Alors tozomona makambo ebele eza na Congo wana bazolinga koboma bapeuple congolais. Alors tosala keba likolo oyo tosenga kaka mongolu ya Nzambe ezala na bana nyonso ya République démocratique du Congo na baprophétie ekomi un rare parce que moyen olobela so motu kende poto Nzambe alakisi ngai boye nasepeli na nzembo oyo petit cor ayembi alobi olingi Dubai soit olingi nini bozwa. Alors soki moto alingi Italie soit olingi kokende soki mpe na Amérique soit olingi France soit olingi Belgique soit bokutana bacoronavirus wana. Alors toyebi ke bazokanisaka na Afrique tokokufa ebele mais loboko ya Nzambe ezali likolo ya baafricain bakotikala kozwaka lisu biso toza na Afrique tozolia babiloko na biso tokosunga biso tozala na kimia tozala toujours prospère. Alors Nzambe abatela baafricain
abatela mpe bato nyonso oyo bazali na bapoto Congolais en particulier, en plus que Dieu puisse protéger tous les chrétiens dans le monde entier. Zambé Apambola Biso, bye bye.